ne ko passe leki mukomusu na bimi na keneka koluka mbongo po pasi maboko kauki makamune suzo si mesute mais loko na bande ko sepela na bande ko tika nzambe te so babenga séminaire na ke séminaire bazamba nazo mata ba prier nazo sambela ne ko na tika ki nzambe te na baki sorcellerie ezalaka aria destruction. Sorcellerie etikala jamais kotonga. Sorcellerie etikala jamais kopambola. Sorcellerie etikala jamais kobongisa. Soki mutebi soki ngala za ndoki pour na protéger famille za lukuta. Mabengi ngala campus tango na ye babi singa babiyaka akomi ala gonu akomi na pasi ndekone la taliba komeni nga selinga ordonnance babi kene ko lukakisi nekota nazo kimamba nazo kita na escalier nazo kita espoir ezakite pasi nazo kende mais ngamoko na bina kende kaka ndeko deja mutu makambo ezaki susu ya ko nazo ba suma kamote ta nazo bima na moni moto moko uti na droite ezoya mbam e moto ngo ezalaki moto munene moto loko ya course ezo ya mbangu mais moto vana ki loko moto alati ki loko la rouge mais na ko mona loko na maseke ne ko na makambo na zo bisayo mais tango zoya akomi pene na loko atutanga na moni mutu moko alati pembe azala ki longine zo ezaki na éclat loko munele na moni alongolinga babuatinga na matiti na zalaki ona moto eleki mais tango bokinga nzoka moto wana ezaki moto ya monde atene toi ça na lamuki neko courant et loko ezate lumière ezate na zui moto à téléphone na pelisi na torche bana na moni bana na tomoli bana na longoli bana ti na longoli mai na zongi si bana na lali si bango mais tango bana balali après quelques minutes au revendre na bina bando sambela tana sambela molimo nzamba bisinga na pelisa torche na talatali bana na moni mitiopi na moni 1000 bahts na mitiopi bazotambola likola bana ndeko ta bazotambola na tali na longoli bango na bandiko lela mais nzambo moko bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote bala nyonso ya Chebiso TV oui malamu na émission na bino réponse à nos questions yande ko na pesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Gloire à Dieu, que Dieu vous bénisse. Bino batubozo landa biso, ezali susu wabino pasteur Guillaume Moulemo. Na eli susu liboso na bino pona koba deuxième partie ya témoignage na biso. Témoignage to bande ko landela tika nzambe apambola yo. Zala toujours branché na Chebiso Télévision. Tika nzambe apambola yo. Nabaka chaque fois soki oyo ki conviction. Yakobenga biso numéro la biso ezali plus 243 85 88 17 579. Voilà soko bengi orozwangai pasteur Guillaume. De comment bisinga bi papa, est-ce que pourquoi bokotia deuxième émission, troisième émission, quatrième émission témoignage poto landa mbala moko. Na bisinga bezaki problème ya ba moyen. Nzamba pambola yo et to exiger te soki seigneur a pambolio et kanisa o soutenir émission oyo nzambe arozanga te na kopambola yo nzambe akomema musika pe nzambe akotombola yo tika nzamba pambola bato bazo kanisa bazo soutenir émission oyo na lobara toujours l'évangile est gratuit mais l'évangélisation est vraiment moi dépense tika nzambe apambola poto le kaboye esengaka moi makambo ebele nzambe apambola muto zolanda biso et loko na nyina bakisa na témoignage na ngai lelo na deuxième partie il y a témoignage mais avant to bana makamnyo so na linga ki to sambela poto kota muzino makambo po après makambo yo to zoka vraiment bitumba pe ba tak o ezaka vraiment spirituel tika nzambe apambola to kangimisu kolo to pesio merci to pambolio pour zamala merci pambola nde kwa zolanda biso yawe nzambe batela mutu nyonso akotia matoi pola na makambo kangola pe bikisa mutu nyonso na malade dans la problème na kombo na Yesu Masia amen. Et là on a sepeli na bato bazo témoigner makaka koyoka makambo yo ezana nde komoza kina ba problème sérieux alingaka perdre vie na akeno kolukata kisi mais tango ki témoignage albi papa na ndimi ke nzambe azali
ata pasi na okanga banka na nzambe nzamba pa mbolo mutozolanda biso ya ona ngila biso yo makambo bato ebele bazolanda biso baza délivrer pe bazokangolama nalobaki boye soko za na posa na biso tokolandela pe tokota mosindo prière afin ya komemela yo délivrance na vie na yo nasukaki awa esika oyo tangu TV pasuki esali ke na hôpital balobi mwasi en tout cas eza cancer ndeko passe kotaki na kati ya famille tellement souffrance kotaki souffrance eleki e ko sala na vandi na eko benga ndeko grande sœur ya madame tangu na bengi ye aibisinga bi papa na ko ya metango ye aibisinga papa nengo zabo onyo kwa mingi souffrir mingi vandi sa famille ya papa na ngana mama na nga bango ne baibi makambo bazala baza makambo ndeko nazaki na makasi wana te ya ko vandi sa bato pola kanga bato bandoki mais pour na ngezaki na comprendre ki fona ki ma la prière yango na zolendi sa à chaque fois problème mon côté le kilo sambola makasi ndeko problème mon côté le kinzambe na makasi soki makambo ezoela ba problème ezoela yo ki mala lo sambo o sambela nzambe nzamba okangola yo nangina bisa mutu moko na prière na yota mususu okozalo lembi yango bible lobi biso batu toza fort to supporter ba faible elingolo bate koza faible sikol mutu nyonso za la problème akomaka faible mutu nyonso aza devant et problème akomaka faible et senga batu ba soutenir ye yanto baka chaque fois problème yo zalango tamuso bonde la makas tangu mususu oyebi bible koleka biso tangu mususu oyebi makama nzambe makasi mais soki ezana batu bazo bonde la pona yo nzambe asungo pe okangola yo. Écoutez, et ça l'état na benga ebi singa bongo, mais solution malamu ezala kité. Ndeko na yeko vanda, ba ebi singa babino, petit frère ya madame, le quoi zaka na Brésil. Ba ebi singa na Brésil pe basalaka radiothérapie. Na ebi seki ora toza na radiothérapie na chimiothérapie. Chimiothérapie ezalaka bakosala ye traitement mais traitement ngo e ko silisa suki no so mutu. Soko silisi suki ya mutu akokoma lokola koko mais ako récupérer après quelques mois. Mais ce qui a récupéré au na po maladie zonga ko zonga après 10 ans. Chimiothérapie. Donc cancer zonga après 10 ans. Mais radiothérapie, ce que radiothérapie biso na Congo ezalaka te. Ba bisinga pas docteur wabi ezara kala na Brazzaville. Mais na Brazzaville ezara suzute, ezara na Cameroun, ezara na Brésil, ezara na Inde et puis ezara na mboka mususu. Ne basala ka radiothérapie bakozo bakotumba ba zone nyonso oyo na kati tango batumbango ne ekosala ke mutu akoki lisusu ko vivre et tant on a bengi petit frère ya madame ayebisinga abi papa na awa na sambela kana liloba soko lingela benga yo no bien benga mwasi luka moyen bozala ndamba mona yebisa ndamba mbongo ezalabi oui mais avant aya awa loba yo pasteur okomensa mena liloba bokene bomela jina ye soki na yoki ke okomi la liloba nde na koluka na benda bino po mwasi akoza traitement ne kona fandi na maniko sambela nzambe ma miso ezotanga nazolela na bisi nzambe komanga mobali nazala souci ya mwasi me bande kone bazana souci na ete ne ko batu nyonso bakimi yango na ngina bisa yo mutu batu bakima yo mutu batu batika yo tikala na nzambe pene na yo oyebi soko za na nzambe ata batu nyonso baboyo batiki yo nzambe ako justifie na ngina bisa oboye eloba maté la Bible que la voix du peuple c'est la voix des nations. Non, ezaka écrit dans la Bible. Ezaka maloba bato. Na ngina biso peuple bakoyi kozala nombreux. Peuple bakoyi kozala belé. Mais soki ozaka ka yo moko kozala nzambe. Nzamba kolongisa yo. Tika nzamba longisa muto bato basundoli. Tika nzamba longisa muto bato babwaki. Écoutez peuple de Dieu. Et comment qui famille bazuba ko andiko kima batu bazoya te to vanda to ko vanda ndaku so to vanda ndaku ngana komo lamba fufu na komi ko lamba biloko moyena bima isu ezate na kangami na ndako pourquoi pour moi si aza malade ne ko malade mo ezaki malade nini na ngina sambela na ebisa oboye ne ko sambela makasi na vie na yo eza ba maladie musu ko permettre ngote kota na vie na yo ko permettre te ba maladie musu kota na famille na yo pour ce que côté la famille et koya pour être détruit pe
ebebisa na ebisa ki na bi famille ezaki na bondoki ezaki côté ya papa na côté ya mama na lobaki boye soki famille o uti ezana kati ya bondoki makasi boko vivre ba préjudice boko vivre makambo pasi ndeko écouter famille ya papa na mama ezaki na sorcellerie makasi esika famille o na kene ko balela nde na kutani na babitumbo nyonso na zo ebisa yo ndeko ezalaki pasi na bandi kolela parce leki ne komoa la ebisinga bi koma pasteur na liloba na bino libosu balubi na kota science occulte na boy loge pona ya nzambe ol ya mibale ba ko ebisanga na changer religion na longwa na kati ya christianisme na kota na kene kota kota liloba na bana ko samba liloba ba non na ko sala ngote ndeko la bandeka ko sambela parce leki moko musuto vandi esale ke mwasi batofi na ba pilo kole kome makasi nzoka cancer soka bandiko tambola atambola kambangu rapidement et celle qui ne commence à poli na kati mais azo tambola ba piye bandiko bima par jour bandiko bimisa ta bassin ya ba piye ya ba tofina ndeko ba tofina na ndako batu bandeko kota esusute na ba voisin na bato bazanzinga na biso bato bano yete po odeur solo ko pour la chaque fois to bandeko c'est la ka javel ko bois ka javel na ndako ko bois ka bakisi na ndako ndeko passe leki mukomusu na bimi na keneka koluka mbongo po pasi maboko kauki makamunyo sizo si mesute mais loko na bande ko sepela na bande ko tika nzambe te so babenga séminaire na ke séminaire bazamba nazo mata ba prier nazo sambela ndeko na tika ki nzambe te nzambe pe atika ki ngate à chaque fois nazaki so na problème nzambe bazo bisanga bi Guillaume nazana yo je suis avec toi ndeko yango ezaki consolation nanga na bi nzambe comment ça nanga makambo ezo komelanga nangina bisa mutu moko elobite soki passe komeli yo ke nzamba tiki yo te nzamba zana yo elobite soki mutu akufi na kata famille nzamba tiki yo te nzamba zana yo elobite soki batu abandono ke nzamba tiki yo te nzamba zala kana yo elobite ke soki balongolo na musala ke nzamba zesusu te nangina biso ke nzamba zali nzambe azana yo de kwa chaque fois nzamba de bisa ke na zana yo muko musula bimaki mettons la bimesi la kene ko lukambon ba benginga na téléphone ta ba bengi zaki pa voisin ta ku voisin benginga na soka bana nga ba osambela ndeko na ngina bisoba na nga ba bi prier komba ba bi sote ba prier komba po ezala makambo oto kutana na kata famille écoutez bien aimé donc ibana ba osambela ba beta maboko ba bi Seigneur notre maman ne va pas mourir. Notre maman ne va pas mourir. Notre maman va déclarer. Bon, ça la prière. Nebisi maman na bindenga zaboye. Azako ko ya papa ya kota makambele kya. Na poche ngé sika bimina zaki na 2000 francs. Ne ko na sema kasi na zonga na ndako. Ta na komi na ndako na iko kuta mwasi ala goni. Na iko kuta makila na tofina. Ezobima. Ne na zue toke na hôpital. Toke na hôpital. Ba zue ba tie na kata hôpital. Ba ebi singa boye. Ba bisuki tolobi to tike a na kata hôpital. Nous savons qu'un pansement pour le cancer est exaté pour cancer et ciel lié n'engazana tous la cas liwana ye écoutez bien aimé dans le Seigneur n'engela bisa mutumoko kangama la yeso tote ayo kangama la vie le sambo tote ayo n'engela bisa suki makamol au monde simbio osana pour sa prière benga biso benganga okozwa soko benga ozonga pasteur Guillaume na plus de 243 85 88 17 579 neko pasi komi tona eko zonga la teli bona moni ba pi toke na hôpital ba bi ke ndeza boye to ba no sala ka pansement mais moyen zate avant de susu aw pour eko sala ke o dépenser neko sika la sala ki koto penda ku ba problème maman lo pango ya bisinga papa faut bon libérer na pour garantir la bine sili et puis bon do kota ba nyongo neko classe abane baby nangina bisa mutu moko soki bitumba ye et ko baby c'est que ko kota tina kata ba génération et ko luka baby sa makambo belé ya on a bisa kiyo bato balanda ki témoignage ne bandeli na ba ki sorcellerie ezalaka aria destruction sorcellerie etikala jamais kotonga sorcellerie etikala jamais kopambola sorcellerie etikala jamais kobongisa soki mutu ebi soki ngala za ndoki pour na protéger famille za lukuta ndoki a protéger la famille azate mutu a protéger la famille comme on est Yesu Masia Bible lobi boye alala kate pe animba kate ndoki soit protéger famille lelo lobi akoluka lia
soko alite akoluka explosion pour bandoki mususu pour balia yo mais ya ko bénéficier na partie na yo. Écoutez bien aimé, pas si koti ne ko makamne ce baby mana bakati ba classe au moins na liboso 8 ans, yami balé 6 ans, yami 4 ans, mana bakati ba classe ndeko, ba l'école primaire bakati classe, neko passe le qui souffrance le qui, ba bengani ba na école, pourquoi pombongo foot ezate, na ndako ba biwa benga na biso, neko na nebisi maman no pam, na bi pardon na zobelisa mutu, soki esalike, abiki na ye, na bunda so na zimbo na pesa yo, abi papa jour to saka no contrat, okomela ngate ke buto ko bela, ndeko na ngina ebisa yo, ezala batu musuba mema pasi ya batute, tika nzama pambola yo, yo mutu okaka pasi na motema, soko yo ki pesa la batu bazo benganga, musuba zolela, na eko comprendre ezala batu, o baza batu adule batu apasi, ezala batu musuba koka ko sentir pasa mutute, po asunga po soutenir ye, tika nzama pambola yo, même yo mto soutenir ba orphelin, même yo mto soutenir ba veuve, même yo mto kena ba homme de vieillard, tika nzambe apambola yo, yo mto soutenir musala ya nzambe, continue nzamba ozanga te na pambola yo, ne ko passe kota ki na kata vie, na zo batena na ko sunganga, na bandi ko luka batu, na komi ko benga par-ci par-là, nga batu babaya kinga, babi ka nde zo benga boya osenga, mweba mbanga su na téléphone za kete, passe leki, nde commence à comme hospitalisé, tangu toketo longo esika na hôpital azalaki na Saint-Joseph, ba longoli ya ko zonga, mukomusu to fandi passe ko leka susu, to ko zonga toke na campus, mais na campus ay ko vana kata afin na campus, nde ko mukomususu, ba bengi ngai komaki air nyonso, ba benga nga somba kisiboy, ezaki suba moni ya subiente, fo ba chuba tonga, fo ba sala boye, fo ba zongisa makila, passe koti makasi, na teki vo même bilamba, na komaki soki ba bengi nga, ba sali ordonnance, na simbi ordonnance na zo kima molo comme toke somba kisi, mais na maboko na zaki lote, na zaki obligé ya ko zonga tina ndako, ya ko luka bilamba oya nga ko lata, na teki ba veste, na teki ba sapato, na bandi ko teka vo même biloko ndako, pour na traiter moi si, ne ko na maboko na tika sune le côté, pas leki, na ngina bisa mutu moko, soki pasi ezali, okufa te Yesu Masiya azana yo, na ngina bisa mutu mo azolandanga, Yesu Masiya ko tika ote, Yesu Masiya azana yo, makambo na zote ya yo, na zo biso po banga te, na zo bangisa pe mutu te, mais na zo linga, na fortifier foi na yo, na exciter foi na yo, na bisa makambo ngana lekala ngo, po epambola pe ebikisa yo, yo mutu zo kuta na ba épreuve, yo mutu kuta na ba problème, ne ko passe le kaki, mukomususu ba bengi na campus, tangu na ye, ba bisinga biyaka, akomi à l'agonie, akomi na pasi, ne ko na tali ba komeni nga selinga ordonnance, ba bikene ko luka kisi, ne ko ta na zo kima mba na zo kita na escalier, na zo kita, espoir ezaki te pasi na zo kende, mais nga moko na bina kende kaka, ne ko déjà mutu makambo ezaki susu, ya ko na zo ba su makambo te, ta na zo bima na moni moto moko uti na droite, ezoya mam, et moto ngo ezalaki moto munene, ba moto loko ya course, ezoya mangu, mais moto vana ki loko moto, alate ki loko la rouge, mais na eko mona loko na maseke, ne ko na makambo na zo bisayo, mais tango zoya akomi pene na nga loko atutanga, na moni mutu moko alati pembe, azalaki longine zo ezaki na ekla loko munele, na moni alongolinga, ba buatinga na matiti na zalaki ona, moto eleki, mais tango buatinga, nzoka moto wana ezalaki moto ya monde à ténèbres, bayaki juste pour ba tamponner nga la kufa sur place. Écoutez bien aimé, nga na koi sur place na matiti, mais bato ba moni nga na koi ba pusani, ba moni ata moto te, musuba komi koloba, babino nenga zabo ya koi, fwenza la utaki hôpital, azala problème po cho kita bescale ka sikol, musola bino nenga koi boy, musola bito musola kinzala, musola bina ebiye, azake épileptique, nzoka la tika la jamais comme l'épilepsie, na tika la jamais kokwe na nzalate, mais makamo na monaki, ange nzambe, na longolinga, abwakinga mupanzi, na ngina bisambutu moko, otabola kanaba ange nzambe, atali welinga na fina yo, soki nzamba lingyo nzamba ko épargner yo, neko monda tenebe bazulukanga, poba ko isanga, mais nzambo yo, atindi ange na, oh Jésus merci, nzamba atindi ange na ye, pour ange ya kolongolanga, yango plus à comprendre verset, l'ange de l'Éternel, car pour tout autour de ceux qui les craignent, et il les arrache au danger. Nagina bison neko, kobanga nzambo, nako sambela nzambe, et c'est très important. Na kata vie de prière na yo, matisa que la crainte sa nzambe,
kanga ba porte d'entrée nyonso o comprend makamni nzambo sela yo ndeko na bandeko tambo na kobanga nzambo na bandeko tambo na vie de prière na ebaki ata porte d'entrée mon côté nzambo abundelinga bitumba ndeko balukinga ndenge nyonso po baluka babomanga mais nzambo azo epanenga ndeko babandi ko 500 ba mbongo ba 500 fois pour pesanga babinanga papa soza na nzala tam so melaki silia musolo bino to pousa pemelité pour aza épileptique tam so ko contaminer biso nzoke zala ki wana te ngana moni liwa mais ange nzamba ya longolinga abwaki ngala matiti tika te nzamba pamola yo tika ba ange nzamba tambola kana bango bazana pe batamwa ndeko na zongi na kena na komiti na ndako na luki biloko oteka na teki na zukisi baina ngo baby tie batonga ay ko zonga normal mais ezika na kati hôpital ndeko na ko tala lokwa passe le kaki minyoko leki la komi ko souffrir mais l'on a bandé ko sepelango na seke ko ken église te na zo ken église na o te bato bazo te ama na o sambela pa bato bazo bika bato bazo témoigner ngone na nzambe mais la ki na problème ne ko na koma ki so na telemi na zo ka lokola awa lokola libulu donc lokola estomac lokola libulu ce qui me pépezo na zo ka mu pépezo touchenga de comment le na kati na ngalo ko mtala ba problème mais libanda na ngaba muto anako sentir ba problème te ya ona ngila bisa mutu mo soki nzamba zana yo nzamba longisa yo ba ba bimisi biso na ndako place ba bimisi biso na ndako ye na hôpital ndeko ngaba bimisi na ndako na moni sika okende te na lobike mpo ba parents pe na zonga te po ngamo na zana domaine na yebi makamba délivrance ko zonga so na zongi e ozai subi tuma pona nga loko sila kendaki na kena ko zonga sute ndeko place leki babwaki biso biloko libanda na bengi ndeko moko ayisinga papa promesa te tikanga ti pokwa na peso sika ovanda oluka ma ovanda na bana ndeko na eko vanda pokwa na moni ndeko na zo rappelenga metango abenganga ezaki déjà na zubi loko na zo ke na hôpital pona ke tala ndeko mwasi metango abenga bi papa lobi na tongo yaka na zubi place mola ko pesa yo ovanda tana na bana ndeko souffrance leki na komi na hôpital na kuti ndeko mwasi na pesa biloko na zongi na pokwa lobi na tongo na eko zonga na kutela ndeko wana akelo ko laksanga na ngaba mais pesa ke laksanga na ngaba lupanga ngweza ki pembeni ya mai ya ngaba ndeko place do pesa ngala vanda ezalaki bato ba kioske o ba bengana bato na nzela pa gouverneur bengana bato siko ba kioske wana ba zongisa na mapang kioske wana ba kene ko tia na ngaba kioske yango na kati ya kioske yango na se ezalaki na mabele ndeko to bongisi ka place to tie mus to banola na bana ndeko to bandiko la na bana souffrance minyoko pasi muko mususu to lali mule beti makasi maya ngabe tondi maya tondi matiti likolo e kotiti na kati ya kioske ndeko na zaki na pongi na eko lamuka nini na eko tala 3C na 3C na lamuki ndeko courant eloko ezate lumière ezate na zui moto a téléphone na pelisi na torche bana na moni bana na tomoli bana na longoli bana tina longoli mai na zongisi bana na lali si bango mais tango bana balali après quelques minutes yo vendre na bina bando sambela tana sambela molimo nzamba bisinga na pelisa torche na talatali bana na moni mitiopi na moni 1000 parts na mitiopi bazotambola likola bana ndeko ta bazotambola na tali na longoli bango na bandiko lela mais nzembo moko yo matanga na binzambe nini ezokomela nga nzembo moko matinga na bandiko mbela nzambe e biangami na yo yango yo nakotosaka ekimeriti na yo nzambe yango yo nakolanda ebyangami na yo yango yo natosaka etindami na yo nzambe yango yo nakolanda bipai nakotambola bai na ngai na kombo na yo bendele ya lokumu yesu ezali yo yesu nanga ata butu eindi kino tonga ekotana moibe ekongala sukana yango biano oyo mokili lobi yango ezali se pamba maloba ya bomoi ezali yo yesu nanga nasengi na yo onisanga elongi na yo bendele ya lokumu yesu ezali yo
Yesu nanga. Yesu nasengi na yo. Bonisanga elongi na yo. Bendele ya lokumu Yesu. Ezali yo Yesu nanga. Ata butu ya indi. Inatanga ekotana. Moipe kongala sukana yango biyano. Oya mokile lobi. Yangwa jalise pamba. Maloba ya bombo. Ezali yo Yesu nanga. Sunga bomoi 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 nanga. Nasengi ayo. Oni sanga tika nzamba pambola ndeko. Na bandiko sambela nazo yemba nazo lela. Metano sambela nzamba ebisinga giyo. Je suis avec toi. Nazana yo. Nengina bisa mutumoro nzamba zana yo. Benga biso ndeko toko sungo la prière. Lo selenga la longa makambo ezaki lo sambo. Ola na biso troisième partie ezali. O benga biso na plus de 143 85 88 17 579. Yo peut me soutenir émission benga biso la plus 243 85 88 17 579. Les exigences c'était ce qui conviction qu'on soutenir émission soutenir tikanzamba ozanga na pambola yo ezala batu mabota bazolanda biso partout bazolanda ezala batu bazobenga nzamba zo délivrer bango ndeko na lobaka na boye nzambe akutisanga na makambo po nzamba yebaki ke nga na kolonga makambo yo oyi makambo zo kutana ngo nzamba yepi nzamba zo mona yo ayebike yo ko bunda makambo po kolonga ngo tika nzambe alongisa yo na komi na suka témoignage nanga troisième ezali, quatrième ezali, cinquième ezali, sixième ezali. Yango na biso na bi ezala batu baso benganga, babi papa tia deuxième, troisième. Problème ezate, mais tout dans la faute ba moyen. Et mission c'est l'argent. Tika nzamba pambola yo, soki nzamba simila motema na yo, ozana problème ya prière. Benga biso to sambela pona yo. Soko benginga okozonga sans problème. Na daga exigence etendeko. Na ezui gratuit na pesa gratuit. Tika nzamba pambola yo. Oanga wabino pasteur Guillaume. Na suka na mona ngina bisa mutu moko. Jésus-Christ revient bientôt. Nyonso to komona nyonso to kosala vanité de vanité. Tout est vanité. Simba maloba nzambe, simba via lo sambo. Na bandeli susu. Plus c'est 243 85 88 17 579. Yangwana yo wabino numéro wabino pasteur Guillaume dans une équipe m'a prière o tokena to mataba zamba tokena ko bondela pona batu et ça la batu bazo témoigner nzamba pamola mutono so témoigner na nzela biso o ya moni miracle et ça la batu bazo témoigner tika nzamba pamola bino to suki apona lelo na biso émission zo continuer deuxième ezali non troisième ezali quatrième ezali et puis cinquième sixième ezali pour témoigner za mulai ndeko yoka makamna no yokite tika nzamba pamola mto za na passe yo mto na difficulté yo mto faimba boaki yo mto malade de koti zamba kamola au nom de Jésus. Nzambo abikisa kinga, abikisa yo. Nzambo alongolanga na maboko bandoki, alongola yo. Nzambe o bandako bisanga toujours na zana yo, azala na yo. Tika nzamba pambola yo. Yo papa, yo maman, Nzambe apambola bino. Tokutani à la prochaine na troisième épisode. Benga biso na plus 243 85 88 17 579. Tika Nzambe apambola yo. Tokutani, que Dieu vous bénisse.